Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bonsomi, etando ya boyebi, liziba ya boyebi mpo na bayindo. Oyo boyebi yango toali kozwa na nzela na esongi ya nzela Mfumu Nkosi Kiambu Nzala Mpana na Angola na ntina ya koluka lisusu kolamusa makanisi ya bayindo, pamba te moyindo abungi wuta ntango molai, amiyebi lisusu te epai awuti, epai akomi mpe epai wapi oyo azali kokende. Kasi na nzela na bango ezali esika oyo toli kokende lisusu bongo kokundola maye maleka to maye oyo tozangi koyeba. Yango tozongiselaka bino ntango nyonso matondo mingi, bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolanda emission na bino mokolo mwa lelo. Ya solo mokolo mwa lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge 14 na sanza ya mibale na bopemi ya minei na mobu monkama na 32, wana kolandela bongo manaka na biso bayindo. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo moye tozali bongo mercredi le 4 novembre 2020. Mpo na nini tokobalisaka yango na manaka bapaya? Pamba te bososoli koka kozalaka lolenge kani manaka na biso ezali bongo kotambola. Tolobaka na bino ntango nyonso ete malembe malembe bokokoma kino na esika ya koyeba lolenge kani manaka na biso bayindo ekotambolaka. Bino mpe bokokoma na esika ya kolimbola mpe komanola yango. Kasi boyebi oyo nyonso toali kotalisa bino to mpe toyei kotangisa bino nzela manaka na biso ezali bongo na nzela ya Nensongi ya Nzila Mfumu Nkusu Kiambu Nzala Mpana na Angola, mokobi misala ya 1921 oyo wapi na bilaka ya Mfumu Kimbangu balakaka ete neleko ya minei motangisi akoya. Nde leleko motangisi ayei na ntina ya kotangisa biso. Seke ntango tolobi ke manaka na biso tokoyaka kotangisaka bino mateya wana, tozwi yango epai ya Nensongi ya Nzila. Yango tolobaka na bino ntango nyonso ete botikalaka branche na chaîne na bino Vuvamu Television. Na nzela ya chaîne oyo ekofaire découvrir bino ebele ya makambo oyo tozangi koyeba. Kasi lokola tokosukaka te kaka na kopesa bino manaka mokolo nde bongo, mpo na nini te totombela bongo bambotama elamu na baye banso oyo babotami lisusu bo mokolo mwa lelo? Kuna totombeli bongo mbotama elamu epai ya Nengwa Bikotele, la force africaine, molongani ya tata nda ya mayele kuna na eteni ya Angleterre bisika bozali. Totombeli bino bambotama elamu. Mpo nini te totombela mpe lisusu mbotama elamu epai ya tata Mosa Kadima? Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Nzambe ya bakoko ekoka lisusu kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino. Nde bandeko balandi, kolanda bongo lisenga na bino, mokolo mwa lelo tolengelaki bino mpe lisusu element to mpe video du jour na biso. Bolanda yango na bokebi. Biso na bino tokutani nsima na yango. Tolanda. To se preparer lokola bazobeta mabongo, parce que ngai nazopesa programme spirituel ndenge babetami, babetami bongo mwa calme ekoya, bakopemisa bango moke. Kopema wana ekozala mpona bandeko bayindo bazwa ntango ya kobima oyo baza kuna, oyo baza kuna mpe bango bandima te tokoti na complementarité, bakosenga biso pardon mpe bakodédommager biso. Soki te, soki basantete davantage, oyo ekoya, oyo ekoya, nazoloba malamu, poto ekozanga esika bakolekisela na velo. Mundele akozanga esika ya kovivre, ya kozwa ata kongo moko akata boye bilanga, epe akokima na poto wana, akozanga mabele, akozanga na bakonzi na mayezo ya tembe. Toza kaka yango wana badirigeant na biso eloko basengeli basala, balongwa kocopier. Nazosenga na badirigeant. Matondo mingi bandeko balandi. Towuti bongo kolanda extrait ya émission ya Nensongi ya Nzila Mfumu Nkusu Kiambu Nzala Mpana na Angola, oyo butu moi balobaka mpe balelaka mpo na bino bandeko bozali bongo na mikili ya bapaya, ete bokoka kozonga mpo ete loposo pembe bakobetama. Kobetama oyo bazali kobetama ezali ya moke, kasi oyo ezali koya ezali très très grave. Yango bazali kosenga na bino bozonga, bozonga na mabele ya bakoko na bino. Maloba ye Nensongi ya Nzila balobaka elekaka te, ekokisamaka kaka, pamba te bango bazali mokitani ya Mfumu Kimbangu. Lokola bazali na posa na bino to bazali na susi na bino, yango bazali kosenga na bino ntango yango oyo likambo nani te ekwei, tozwa mayele. Balobi kalai ngangu luta maluta, ntango na ntango ezalaka na likambo na yango. Ntango babengi boya, boya, botia kotia matoi mangongi, pamba te toali na posa na bino. Yango bomiyokeli lolenge nini batalisi biso. Tozali na sete ya kobeta te likolo ya maloba ya Nensongi ya Nzila, pamba te bango nde baye kotangisa. Kasi mpo na biso tokoloba kaka nini? Moto oyo ayoki oyo eleki motu ezali atia yango na kati ya misala mpe akokisa. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Nzambe ya bakoko ekoka lisusu koyingela okati ya mabota na bino. Mpo na biso na bino tokutani lisusu na mbala ya nsima. Matondo mingi. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te.